na ukifilma mwa tabali 15 na ukifilma ambo oye filma ndakwana me isa hotel na ola la pekuna na luwe pe ndakwana mumba okay itoko li solango nelengi ah solaga nepo kose ka bemingi ke yo boto sopa ma plan boy ah sopa nga ila obumba sute Bapesinga ikombo a tre tre. Baselinga ikria nzembo. Baselinga kria yuda teka Yesu. Salam ayele. Webi ya lole la nole. Na de fwa de. Ibo kala kaka ke. Bazwa. Yuda teka Yesu. Na oyo bimisa ramayi na masima. Siki ngape na kumina valer. Paske merci mwana. Afinga ka fali. Afinga fala sa ila fali tanzi. Bambe. Bambe. Paske aibi ki fali. Azaki nga munene. D'accord. Bango pe bayembeli nga idonga pe na legi baona munene. Ah. Esala nga. Ya bongo. Ko kanti pa fali nda osala gratitude kuna. Eh yo kanga yi. Nga na zoka na ngayo. Okay. Ba kombo tuzuta na wana. Bango nde babanda ki nga. Donc soki ba musicien. Oh. Chikolo babo. Ba suposa na posa ba songa ba musicien na bango te. Ba leader. Ils ont dit qu'on a des exemples. Non. Ils ont fait la biseau. Côté affaire, il a fait la biseau à Zekwana, héritier. Ils ont merci. Très bien. On a très bien. Ah là là. Moi, la roi, je peux vous exciter. Moi, la roi. Calme. Mais il n'y a pas bimé la bongoze. Ok. Yes. L'ikamba somo, boy. Nailengi. You're a boss. Villa na Côte d'Ivoire is a hotel. Hotel. Ngabe vona ke duwangwa na liya iwaye mbo. Ngabe na pesi mbo. Ukoki ko explicite biso li solango. En tout cas, li solo ana na bete la binongo me comme la mba. Ni atango. Na bi misabango. Bakende wa. Le temps que batu bat tapote pour une personne ya suka le solo ya batu bat tapote batu. Ah, to zali a bonne ya. Na ngo pose pipi. Oh le le. Ça fait plan au sopa. A konia ta. Ah. Ngane ne na yeba. Ya ba plan boy. Donc ya moto. Batu bat tapote to koma tina 5000. To koma. Ataku du 5000 soko lingi ba koma. Zo ya na su na suba na zo na. Eh, tapote. O suba. Ya te pantalon poli ya. Ya somo papa na yo e mwana roa kwa toa kana de commune ya lazando biso bana nchili toza na aéroport toza na grand espace toko kriye ba industriel toza na kingakati biso bana sangu toza na mama di mama mama kabakaba Osokazo kabata la te. Femme d'affaires, milliardaire. Azawapi, merci boui. Yoza mwana roi. Asani. Mena souka na mwa BBC. Ah, mes grands frères na yo. Folklorique. Mena souka yo bakise lo kwa na ya. Abakini. Fali salama yele, yudateka. Fala bimi sa mwana nenge nango. Ah, on va aller très bien. Ah, on va changer langage. Tu changes te, yo moi na roi, yé pe moi na roi. Eza ma be, batali bosoka, yango fala sala oni ni sko ngayo na timi eza bien. Na yebi, oza ya ya si, fali pe za ya ya si, te ya si te. Oh la la, na yebi, oza ya ya, ya ya nani? Ah, na bosani. E yenga. Oza ya ya yenga. Fali paza ya yenga. Fira ye baki pourquoi lo baki kata. Kata ni. Fima kata kabe. Ah, oui, fima kata ba. Ok. Fira lo baki kata bo kompre. Gana kante kata rebo. Terme kata se pa un terme pour la moutou moko. Te gana ebi kate sa na kata li do bien. Moi aussi je peux le dire. Yo po do ba. Jujo ki nata
golo bango pe ye pa dobaga tribunal a youtube a golo bango ye pa dobaga tribunal a youtube a golo bango pe na tuniso ye pa dobaga ye pa dobaga o fira dobe katero katero o fira fo ye ba a kata gloro langi moi ça véritable monde le kata kata pinzako Côté au kata. Ils ont des marambas ferrés. Ferrés, penza, kata. On a bossé à l'hiver. On a bossé à l'hiver. On a bossé à l'hiver. On a bossé à bonne valeur. On a bossé à l'hiver. On a bossé à l'hiver. Wana na edi yamo, yao ngapele linga ayo. Tujuru kombati mesha meza bachi. Mena mwona kabisa kwa kombati te, na mwona kaba bangi siyo wa tia baje. Ye msa nenga yi. Eyo sali nini bakali. Te ya nini. Ese mwanangeza paske na ibi musala langa. Wana tembete. Mwana haba tukana ba TikTok. Wana tembete, musala weba mbanda kini. Ah, oui, il y a la guité. Wata. Ah, moto la team. Les 11 à repapo, la bisondoule. Il y a un robot qui est étape par étape. Il y a un robot qui est étape par étape. Le père de la nation. Nani wana. La zone qui a bino nanou. Ok, on doit visiter. Deuxième partie. Ok, toilette. D'accord. Pour continuer en haut. Pas de problème. Parce qu'il y a la monnaie à s'occuper. Pas de problème. Pour revenir la deuxième, vous avez place au souki. Ngana ebite ngana kuiga sigoyo. Okay, yeye aye. Wapi ye? Yorobo yeye aye. Wapi ye? Voilà. Alati pantalon mususu. Pona wenge yazo kumsamai. Solo ya boss Eric Mandala. Roswag. Tubanaki. Nga inde ya Willy Museni. 1951. Wana nda zali. 35,000 personnes. Lidera ba boss. 341 quelques mille cas. Yende mutabanda na réseaux sociaux bande banda timu walelo. Aza papa dit papa ya réseaux sociaux. Na yebi ke kialos au biki sangote. Kialos na nwa. Na ma page pe banda na mo fongola ninta. Ah, oya wana ya Yoruba. Na mo fongola kana. Oh, fongola te ya. Fongola. La exception na sima so pantalon politique. Muluba Shu ba kin 24. Muluba ba ale wa. Muluba Shu. Nova Lianz. Ah, Xavier. Nova Lianz, pas ok. Là, madame, n'a pas de bon bot. Bon, ma page va aussi là. Il y aura beaucoup de clôture. Non, il peut la zozer. Là, c'est la télé. Bon, je suis là, Fakina Yango. Oui, il y a un voyage. Il y a un pays maintenant. Ah, il y a un pays maintenant. Il y a un voyage. Voilà, on a la tour. C'est la troisième épisode. On a tout ça. On déplace aucun abondi. On a un voyage. Oh, ouais. Ça, mon loup a délit ça, ça, ah, c'est la boîte à tâcher la page. Ah bon? D'accord, à quatre mon gars. Les parties n'ont qu'à tâcher. Rando vérité, vérité toujours. Mais rando, on est toujours. Où rando vérité? Rando vérité quoi? Mais si ça peut open de toi, non, ils ont rando vérité. Il y a rando vérité, d'accord, tout le monde est à tâcher. Il y a peu de lix pour Moulou Badelix. Il y a tout ça la droit de réponse. Ah, il y a droit de réponse. Et ça rando. Il y a un la linga. Oh, rando. Rando est ma pambori. Rando est kumbama. Rando est lengi. Rando gou. Yo, des fois, t'es meilleur au bossi facifra. Isa Nzembo Oyo Yanin Isa dédié na mutu nyoso. Oh te ngalangaite nangaite nangaite ngaye tolomo ya collection yana 3600 na likolo yana ville breaking pon arrière na se rose la mouille za pendo ki ngaite wana ngate TV kialos okopona na vie rose la mouille za pendo ki wana ngaite za bango. Pour nous, le mot à Mayele, il faut à Mayele. Bisso, bazo, botier, bisso, wapi.
Oh, mabani, ni kwa ngo yoli yaka batu maile mbasala ango bie kusewa zoba. Tukwe sozo zoba, moza maile pe mabe. Isi bandunda ozo lelawa na poto, baza maile mbakuna ango bie kusewa zoba. Na kumbrane nini? Ngane naza boye. Osali nini? Naza mwana batu. Wale kadagu kadugu na ibi. Naza be responsable na wape na fani. Okoma responsable na ibi. Soki, osali nini? Ngate, omu na ngate. Wana lukuta. Soki olobika komo nanga omo nanga. Me Eliane lobaki rien pona yo. Nanga la finga kate. Eliane pa finga kiyote. Omo ni teke ma finga nyo sobo bimise la kengayi. Esalini. Esalini ni. Banzu nanga emo mweni ezengo. Ma nanga. Elaksini banjembo. Emo mweni ezengo. To omo nesengo angote. Nago banga nanga ente. Oso banga nini. Yemba bien. Na ko banga na ngaite. Yemba bien. Sana batu o ngana ko banga ti. Ah wè, neti mubale Eliana. Wa fo banga e. Wa ne ban, biso tuto ebi. Me ko ko tanza mbe na makambo te. Ah, ba je nini oko, ozo ki manini. Yemba nde, tekisa bana e. Yemba nje mbarando. To yemba tukubina na tolo. Ya rando. To yemba kutazo. Awe ya makamba kolo batela. Te kolo wazana makambo te. Kufinga binu bufingi nga imu kanzi. Gana fingi yo te. Jaeli muta fingi yo. Jaeli aleki yo. Petifu aleki yo. 16e. Ils ont souvent congolais, c'est pas trop bien en beauté. Tu as bagé. Ça fait la mine de l'ébauli. Et l'accident, c'est qu'on a bien en beauté la mine de l'ébauli. On a abandonné la porte de mine de l'ébauli. Respectez-la, les gars. Tu n'as pas eu. Je te kiffe, je te kiffe. Je ne comprends pas. Eh, pour mes sœurs dans la communauté, à Batumendo. Je ne comprends pas. Pour qu'on a ma bissiga moko. Je ne comprends pas. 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 Wanangate. Mindele bako, komi suma sikse makas pa mindele. Aba mindele, nga mukonzi na bango. Zali na nanga, emo. Oh, ozo emba sus. To omone sengo, ngote ya. Toko omone sengo, ndia peti fali. Tozo omone sengo ya fivek mayemba kutani na lepadze. Aba tira nani. Biso, d'accord. Tika kombo ya nkolo na makambo, batanga ngo pa mpamba te. Ya matu Samuel. Nana zagana papa. Boko biso zagana nani? Nazana. Wana nani? Pase. Ya kadugu. Nazape na parkour. Ya babuat, kote ka lanzele. Bazana parkour te. Tika baje. Eske yogo, une question s'il vous plaît. Mwana roa ni atae. Azolo bade ya no totim. Yoka bien. Nazoka yoko ya totim. Yoka vwa na nga awa. Na oswa na wwezi. Kasi ngape na koyoka o totim a TikTok. Na kope teno. Ya wana ba chelio mama na kado. Kadwa ni. Merci beaucoup na chelio. Oezo. Nana chelio kadwa on. Oezo loko la. Ya nini. Makotas. Umuta chelio nga yiku kado wana. Zana yembele. Ah, petit fallait les gona bakado. Zana yembele vocal affaire. Yemba soko yemba. Ngape na yuba. Inkis. Nde yembe la. Ozo luka nzembo koloa. Ayemba ono toti malo ba ono toti. Komi bi pale boye. Yo komi esengo boye. Oh le padre. Le padre. Le padre. Le padre. Okuta papa robot api. Mbongo ye.
Alobi papa robo apona na iba ikolo e. Ah, tu vas blague, on aime bien te. Et bon, il y a beaucoup de padres. Bon, les padres, on va beau tabana qui toque, ou tali badavina, ou tali ou les gana tiktokawa. Les padres, ou beau tabana qui toque, Kobanga te pona ngate pona bana na ngai. Ngana bota bana mibali. Ayembi bien watu, wana ba komantela pamba yo mwana roa. Ya kuyemba nini? Yo bongina ba kuduru. Papa robo mwana malamu. Iyo mutola kisa. Tika baje. Pono yembe langu Eliani te. Eliana bala. Tika baje yorobo. Zemba te. Nena na yo. Yo. Yannini roboa miyokola Kuna koyoka yorobo Ozo seka Ozana malobate Loba Wana ba fench Ke yobo nina kuduru Ah yo melimaya Yo amwa na ruat Naluga ndombolino Ndombolino, asazalagi na shemukonzi. Soko ye mama mai za kwa pembeni. Ngape na ena mai pembeni. Sherina zalagi maso, boyo mama. Mwasi mabima na mibali. Ambo, mwasi mabima na mibali ebele. Bon, moi j'ai un amour, mais tu vois, ça n'a pas de bébé. Faut moi ça, ça n'a pas de bimba. Faut ça n'a pas de bébé. En tout cas, c'est moi. Eh, n'a dédié en gros. Faut dédié en gaïté, le ministre Denis Christel Mouanandéa. Ah bon, là où repose son tournier sur Alignan. Maman Nathalie Bumba. Maman Nathalie Bumba, n'a pas de bote. Donc, ah, zéro faute. D'accord, on a retiré Mbote. On a gagné la faute. Bon, ton côté, monsieur le ministre, Nani Denis Christel Sassou, le futur. C'est quoi, on a pied de Denis Grasse. Denis Sassou, il y a une pied Mbote. Maman, a zanga faute, on a retiré. Eric Mandala. Nangana pita kuto ataba kupe de kaleta Nangana pita banzembo ya blagi Ya nini Yuwa na banzembo Peti falale yu Okene mgoi Loba na kokende Paske na FC Bino kina waki tela na Abidjan Kosara ni Kosara ni Kosa bilo ka moto Donc na sengi susu Merci na mama Mama nani Na fondation ya kero Mama Denise, la pie mbote. Bana oya bitike mawa yako tinda biso na poto. Yo a mwane tikete. Yo a de kadogo. Mama Denise,
Mama Denise a regardé mon Christ. Et après, la maman Mokondite a regardé un vrai chrétien. Asunga kana silence fondation. Wana ko ebisa ngate ngana yebi. Yo salone na poto. Ngamuna zani na poto. Ndeti comme sunga ki biso kota visa na ba billet c'est que biso peto asunga ka borferente asunga kana ba ONG fondation na pena ndeti biye na na visa la fondation makamba somo boy tala mutayi mama Denise Melo na kote ko sunga e bonango yango moni na zo senga 3e mandat yoya ngam na lobi ata 10e mandat biso to linga ngo Fondation Denise Yakero, maire des fondations à Nyoso Congo. Fondation Denise et Mimaï Napoto, c'est bon. Bon, donc tu as sur la bosse Rick Manon. Bon, tu vas au coach à Maman Denise Nakati. Le bawe à yo. Dans les solos, il y a boss Eric Mandala, troisième épisode des Alito, qui est dans nos épisodes, il y aura besoin d'un fleuve à ma plat. Allo Bango, pour la monnaie, il y a un ami qui a ma camboua. Na saison Oyo. Na saison, il y a besoin d'un épisode. N'y a pas qu'à si de l'autre. La saison est ça. N'y a pas qu'à si de l'autre. N'y a pas qu'à si de l'autre. Bana bilobela. Nana kobanga ningi. Na limite. Costa mutamba kuti na zobangete. Ani atapoto rago. Richard sala concerné na stade. Le stade ni de marcher, OK. Bosse Eric Mandala za kuna après stade yene Richard ba kekotana. Ba kenego ati. D'accord. Pour Vandi. Tomonika ka ba video ekoti koti na partia ba. Il y a 5 heures, on a 5 heures. Dans les réseaux sociaux. Il dit Badia Talobino. À l'obino, non. Vidéo Moro, sous la haute Tindelae. Il a passé la plus habité. T'as la vidéo Moro, on a sous la Tindelae Péo. Donc, il y a Nanine. Banamai, Bazo, c'est moqué dans quoi. Ah, ok. Atalia. Dans les Kings. Omonini. Tufandi. Na muna kama mtu wa beta likofi na ba mesa na ba ni. Na nini? Beta likofi. Leader. Le king. Ok. Na bi. Ah, nini angwezo le kabu? Atali video. Kaka. Alobi. Eh. Bino nyo sotu buzao. Busala ni. Malongoli mutute. Wa yebi kia sala kapa. Eric Mandala abima. Akele mpanti. Chiko le babongo. Mutumoro tayoka abia seke bino tu travaille pas na ngai ah do yo travaille pas na ngai ngande tangwa bengera kinga bongo abenga kiteke ninga lobe ke bino tu nde buzao ko travaille pas na nga eh ngana za kite nga chaki nga leka acha ole ka na ndenge ni yo mbe yo yo ka ngai nga bengera yo ka yo tuzoko mana bitua loba ya mo Allo bien, bah tout toi, c'est bon. Abi, Moutou à Monique, Nana et tout Sangisa, Mbongo Pono Cresto, Aleka, Abima, Soriza le Kate, Moukolonako Yoka, Moutatangi Kombari Mandala, tout Moukolonako Yoka, Moutou, Akemona Eric Mandala, en privé.
yebake kote okomizalela bosana numero nanga bosana nzela na ngai yo moko misalela makambo na yo na vie kaizaka bibekoti nga mais normal et logique la FC ba bon donc on sait bien que alobina bango tika kopenga nga na yo pelo ba ina yo kwa tika yo alobina bango nyoso na yo yon ba benga yo bon ngai chef d'état-major pour aller général au royaume c'est con naina bouger vous leader singa tete yo bouger te zala wana na cadre ni na pression budget ya nini na pression budget ya nini comme ko makin lobi na tongo réserve qui travail travail nini chargé de ba munition ya nini yo lo ngwa kadulu na pression ordre o bo manani pourquoi Obala travaille à Nini. T'as la macabre, on a chargé. Bon, ce qui m'appelle chef, ce qui président de la République appelle chef d'état-major. Chef d'état-major a tiré. Oh, tiré Nani. Okay. Ah bon? Oui. Donc. C'est là. En fait, boss Eric Mandala a salaki Nini au juste pour Oba. Boss Eric Mandala. Eh. Bah, tindi vidéo moko yé na héritier na ba salini. Bazaki na bango ya mandala bazo yemba e wataleki na koyemba e wataleki na koyemba e kitoko loba na ebiso ke mais ça infraction et qui est bon. Quand les gens ont eu un temps à comment moutouté. Bon, d'un ne suis. Babo, elle est banga. Kitoko, loba. Ambadi mama. Ambadi mama. Yo, poko mou Congo, ambadi mama. Voilà, mou soye l'idée. L'isolant kitoko. Nelengi. Naebisio. Mbalamoko. Et salini. Boyoki a boyoki. Alobi bocha, bobinga ba milise nyoso. Abengi. Abengi aise va dire ta benga dea va dire ta bengi dea nana ni sus dea cha téléphone bisiko zali benga ba misé nyonso la petit déjeuner ya solo ba déjangi dea ba misé nyonso même les kamba ebisi miso awa a ebisi ngope kuna boyo kanga bien na nzembo moko ata concert moko ata événement moko na yo ka mutu moko bwaki Eric Mandala longo musala mais ali ni beko ana raison makama kilo boy. Et à qui l'autre est préparé? Je suis content de Bongo. Mais sans aïe baki. Yo a son mission. Je n'ai mon bimba. Bakenda Rosenga. Eric Mandala. Ok. Aïe baki en roi bagina bango. Oh. Entourage n'est médi ni Congo. Aïe baki. Je suis content de Bongo. Je suis content de Bongo. Eric Mandala ba osu la soute. Na ebisi ok. Tant que vous avez un bongo. Entourage n'est mon bimba. Et salini. Basenaka. Basenga di mukolwana. Batwa benge ngai. Senga senga uti loin. E wuta ikoteni. Donc du coup. Eh. Basali nini autre personne. Ba pesinga pe manuki. Na mamunition. Ba bi na charge tirer. Ariyo sala ginini. Donc ordre. Le ozila ka ba ordre o le lebe na ordre na pesio. Kaso zo ki ordre sala ginini. Ordre, on va payer moi, ma frère d'encouragement, tout ça. Azoaki. Va payer ça 500. Azoaki, il y a Azoaki. On va payer pour une autre tirée, un poste de poste. Ça, voilà, oh, tout le balayo, Isaac, on a la carte. Isaac, salaire, il y a 3 mois. Ah, au côté, tout le monde a la miniature, Balobi, Azoaki 500. Isaac, il y a Wanati. Ah, 500. Alors, Isaac, logique. Oui. Et à ma bête, ma bête, Isaac. La mission, Loba. Dominique. Nana vinanga na ko charger et on a chargé au sainini et puis e bandai na nokoluka et tombé pour na charger au lupa qui est au benengini tant on a moniqué vinanga tribene makala mandala azo bosi mandala zo ya pena oh star ya pena ra star ok d'accord na benga ngako komo mususte ok ta pese bambote ko tazali ngapi na pie bambote nazo tubela kaka ao komo na mbolo operation tubela masumu mayo ah moi je m'en fous hein atoche komo mususte donc mbala moko
mbalami bale na bossa moninga oh star omumaka galo ba oh star o décourager pas bloqué na bagarde ah pues oui mais je me sens pas trop na na mona ba chaba ngara ba chaba système qui wana mutala trela oui wana mutala koma ambo fali ba nini seconde quand na mona na 5 mètres boy o mona nani travailler mba moko kanga wana na minito na kana kata ni mbalamo nga na kata na mbalamo na ndenge nini babi eh bino tubo lo bo yima yima na session na babi lo koti bosa bos na nga don ha bosa to na muni ya inosu bi kuna kinango yango bo muni bimela ndeti kinga na zaka me content na nini bos eri mandala me oto saki ni beko te otri utaka koto. Tout à fait, ben a raison. Mais la lamba on a kinga sikoyo. Na tina nini, ou est-ce cross? Son sa sen sa. Comprendre. Nga la comprendre ou bien. Makamba boseri mandala. Eh. Isalaka bongo. Toyoki, yom to na faute. Bon, bandeko, bapage, boyoki. Toyoki. On a lelo to souka na nuana. Ah, souka so souka wana. Alain na faute. Tu mets le bétami. Le bétami, ouais. Mona musique qui n'est au tamboula. To mona ngo na makolo. Mona makamusu batu ba ya goloba. Eh. Uyo ki vérité. Toni vérité. Ngana loba ki na bakali. Ngana loba ki boye. Benga i mwana roi. Omoni ngane na zaboye. Extadulu. Komo perdre te na vinanga. Na ebi. Obunda deja guerre. Ngai ndi na zaboye na vinanga na respecta abatu. Wana na mona ngo na turo sanje turo zo bomba te meme ya yemo ko vina ngai tia zo tinda ba kusuko na preso example ya nini ninga bimisa ki ba capture na ye oyo ngala banda ko sola na ye eh botangi 3 places kaka ba mbongo ezali botangi to moni ngo 1000 so kote mso 500 kote mso 300 eh bon ninga bimisa ba capture wana loba. Si ko yonga ina bimisa pe ba capture na ye comme ça ba mukili mo mape zo numéro na ye. Mais yango dozo zela. Oh. Mais yango dozo zela. Yo linto lo banoni. Mais yango sa mukolo to sa na ye place moko. Nanga to sa isika moko tenga na ka chomer a vie. Toto bimisa mo na émission ya ya nani. Ya nini. Ya comme on to ba. Non non to bimisa ngana yo. Place moko. Na émission ya ya nani. Ya streaming. On s'en fout. Yo lo baga ngana yoka. Ngali ngarando. Eli bagola, bagola amta ko sa note no ba ya ko describe non ta dise mutu a za de so tout o defana na. Na zo na zo lo bana ba na zo bana ba golwa ni so. Na zo bana ba golwa ni so. O lobina wa ngonini. Ngai na singa ki kulutu na ngai fere pardon te pona ko sala pembe nae. Voilà. Asenye pardon kaka parce que la grande. Na je pardon kaka po. Bona ni. Chomo ba benga soki. Boza bande ko biologique. Ngufe soki nani. Ana moni a lobio te pardon na ina yi o yo. Na ko la na ngufe te. Leader na yo moko. Leader na yo moko oyo. Do yo za boy ya grand frère na ngai. So fuza na moni respect. So so. Okay. Te ko la nda ete. Kabi ko la nda ete. Nous sommes derrière les gens qui et puis nini. Ay bango ke. Eh. Bagula tu baye baki. Eh. Baluba ki makambo na bino. Eza la makambo vena nga kofi olomide. Eh. Eza la makambo vena nga ya wenge. Eh. Eza la makambo ya inos bi. Eh. Eza la makambo ya master na ngai mon ami d'enfance. Petit Fali. L'héritier de la musique africaine. La poule ka koza nosa. Ale ami d'enfance na yoa. Makambo na bino tu. Loba na otwana oposa. Soki za bakali teza mige nyema. Soki za mige nyema teza bakali. Mwana rua. Donc, bakoti sa bimisa, journaliste nyoso akoya pose nga ba question, fo bongisa 500 euros.
mbongo mukebo ye suza mingi ni mati ya tarafio bachela yo tarifu wana bachela wa uzana ba questionu nyoso nyoso bendamu uza mingi nyema yezo bima yango mungu yango peto nyungu na mwini bakulo wa kumia babiba limbi sao deja babiba limbi sao golanda golanda batu msutube wa osa ba contre campagne contre yo oui parce que omoni ndeti awa boye force ya fede za bakulo wa force ya wana omoni ndeti awa boye omoni ndeti awa boye na la kisibino ke na yembi nzemba vina nga vita imana sa instrument na yo kiyo yembi ya mwepe mabe sa autotune autotune motie ya TikTok olyepi ata chips tendenga na lepo studio bonga uzambongo wata somba chips doa puna ulaksabino ke puna ulaksabino ke ulaksanani nga ata puwa yemba bongo ezo bongo ata 5 wano kosi okosi jela yemba wano kakana nzembo wango weza latana LRT Kisi njura imba amu. Donc pour vous dire que ba golo na singa kibino pardon pena parce que boza ba ndeko oyo ya nani na loba kibie na singi pardon te pona finga nga na tika lao finga te na ebi na ebi kuzite meme na ba propos na nga ba verite so kiza na ba propos oyo leza kibino oyo nga ite nga ina linga angu na linga rando kibino mabako Ngai propomo debe tsanga li bagu. Nga rando ya makamuna nga. Alimbisa ngai poto. Alimbisi yo zaba ta mokili. Merci. Aloba ke ngopona ba spiritas. Si si. Aloba ke ngopona master nga eti watanabe. E pona ba kofifi. Aloba ke ngopona vie na ngai kofi olomide. Ba kofifi. Osamboka. Komo na bawo. Osamboka lobi. Lui se robo yorobo aza mutabilaka. Batu ba konfrante. Ngana zako Moïse. Ambo. Pharaon il peut rien me faire, Pharaon. OK, moko suka na nzela okota Israel. Pharaon akusa la Moïse nini? Ngana za Moïse. Chiko Pharaon nani? Lobat. Ngana za Moïse la Bible. Pharaon nani? Petit Fali ou bien grand Fali? Lokola ba vantir na lance. One lance Pierre? Bino bolo ye pena to fini bwa kufi oui. Ngana no bibongote. Totala. Ngana na posa na yo, na linga arando. Donc, senga ki batu ba pardon, te yo roba kumi yumate. Te oza yumate, yo bunda ger. Omuni mboka wana, sasa wana. Mboka wana eza jere. Na nani? Pays la e jere par les autorités. Wana ebani? Par les autorités. Ouais. Et l'autorité. Na ebi? Tousa na ba konzi, kuna lua eza kuna. Wana ebani? Costa Mutamba. Justice. Yazolo bapa mpama ye mutamatalana Natali na maloba na ye wana nde spécialité na ye pour je soutenir visual chef de l'état nga tant qu'artiste ah na limite améliorer ça na ye na limbo sona sema deux fois 15 ans tambo comprendre wana nde soede Natali côté kuna na bibo atro sani bato alolendo le aloleso ya matalana toke na banguka ka matalana ze imo costa mari mizambo agenda o Mobutu agenda, Lumumba agenda, Kabila agenda. Tuyeli bango wana. Lolendo ya nini nasala, ngamutu apamba o. Tute vanite. Batindi oto cha lolendo. Tute vanite. Biloko ezo ya. Mwesona ba niyase. Wana lukuta. Lolendo apamba. Elaksini. Elaksinini. Oke. Po constant yemo sa do lendo na ebi si oke ah yango na ebi mukolo komuna yomoko afute la kana mapata nani wana so ba ebi si so ko yebo ebisa nga kete jo ana za grand prêt afute la mapata me so za no kaka totambola kaka na boulevard moko sasa ligaga banzila moko ba bandal kitambo kote bimi kote bimi c'est que on se cherche Tiga baje. Je faut pas ça le prince. Et là le colaba tol. Tiga ba le baje. Le colaba tol et puis les king asa danger. On est bani. Mais bien sûr. La musique. Tout ça là mon aba Eve. Na Congo mutazo Grammy Award ati. Mais master nanga zo yango. Master nanga. Asa congolais, asa artiste congolais. Nani wana. Mais na landa pe na faire ego là. Ouais. Quand la bassiste na aloba. Et l'autre, comment Banque Sangale, le Grammy Award, et puis la musique, la Bissot. Eh. Moutoumou, on a la joie à Moudi.
menana zwango bitino mapinga sawa kote ya rumba mutuna zwango azati mais kote ya urbaine masalangai mona mi d'enfance encore une fois nani comme na muombi ah muombi okay c'est congolais azwa grammy award ouais voilà okay mais muna ina na lobate et le but était qu'à l'équipe batunions mais naïf si vino kakake soit au but tout à l'heure bat trophée meilleur trophée du siècle du monde yani tous les décennies yani grammy award même wano tumboli na papa sia papa yanga singa batu mille fois la ba grammy wana pratika laki kozwa honte donc muombi master nanga onga na tangi naye bamoko tango longwa e kadu zo grammy award Merci, respect à l'écoutage. Merci beaucoup. Merci d'avoir tourné ce tout à l'émission. Et ça qui est mission à Yamagi Yoroswag. Et ça qui est. Ma solo le bien dit. Il y a aussi un papa plein. À ce pire. Streaming. On a des yobo à vous. Parce que plein en désordre et puis dossier à Virginie Manganga. Il y a un peu de temps. La paix, c'est ma félicitation à Ngaï Nabagnès Nanga. Baliwad. Mali Koteni. Nabagnès Nanga, les jumelles. C'est Foué Nao. C'est tonton en direct de Paris. Pour un diplôme d'état na Bango. N'a pas de félicité Bango. Mon frère et ami. On a collé na e. Na zola an embe tout moko. Deux fois de. Fotane na e ba moutoki. Na pesi peti nanga e. Nani wana. Petit Fali. Ibrahim Doumbia. Ok. Doumbia, Ibrahim Doumbia. Gapé na pie mbote. Gapé na pie mbote. Gapé na tout jeune d'Afrique qui a la tête au goût à la mamboko. Gapé na pie tout jeune d'Afrique mbote. Dega. Gapé na pie mbote. Gapé na pie Pape Zouria. Dido mba la mbote. Gapé na pie mbote. Gapé na pie mbote. Ok. Gapé na pie mbote. Le boss Abed Achour. Ouais. Gapé na pie le boss Abed Achour. Tout présentant à tous les lieux comme il a besoin de soum. Na pesipe boss Eric Mandala. Ngape na pesi boss Eric Mandala. Na rekoneta ki mabena nga na pesi singa ki bolimbisi pa kulutu na nga. Nga la osenga bolimbisi. Na pesipe na boss. Apli sa za peti pa na ngayi. De boss. Nani susu? De boss. Willi Museni ga. Nani? Anthony Tshisekedi. Fondation. Anthony Tshisekedi. Anthony. Azala kape? Je suis là mon frère. Bon, ngape na pie mbo. Je suis avec toi. A Tony Tshisekedi à Zala. Zala dit à Fanny Tshisekedi, mais la pied va au gambote. Nani, na Prince Bakali. Na David Mangaya. David Mangaya. Et le banan a sa qui est David Mangaya. Nani a moi rose à David. David, David. Ah, comme Kini. La monde va comme un ami, y a bête ami. Chana bête. Qu'est-ce qui se passe? Distraction. Distraction. Merci de recevoir le père Anthony avec tout l'honneur. Patron Nyon, Zamba Pambola. Et Trésor Banza, Azapena, Témoin de service. Yazapena, Anani, Fruit à réussite. Ok, Yépena Piembote, Fruit à réussite. Fruit à réussite. Et puis aujourd'hui, Trésor Banza, c'est un responsable. Un homme d'affaires. Aujourd'hui, Patrick d'accord, n'a pied voté. Aujourd'hui, notre futur couvre. Nani, voilà. Nani. La mallette qui parle sans limite. Bon, n'a bon bilan de beauté dans la ponaille. Asia Guito. Là où repose le cœur de 001. Fatwa Guito. 001. Et l'accident. La petite maman, la Carole à Guito. Ya nani. Place combo Bakadogo Bauta. Ah. Nangaï, Carole à Guito. Aza nani? Aza investir na mboka? Konzina nga mapinga oba pesinga ba conseil. Nani? Bakali na kobombate na na mutu abenga nga ba pesanga ba conseil. Nani? Tika Zoé Kabila. Tika limbisa bango. Nani? Ayo katame, à un moment donné ça fait mal au cœur. Ozota la pena ki bazo futa mutu. Ba futi bantu. Pour ba leka ba salir ngai.
ozala kadogo na mokili eza synonyme ya ignorance. Un kadogo, c'est encourager. Un kadogo, c'est un libérateur. Un kadogo, c'est un guerrier. Un kadogo, c'est un révolutionnaire. D'accord. Un kadogo, c'est quelqu'un qui ose. Voilà ce qui veut dire un kadogo. Mais ngana linga bino te bo longa na mobutu ya. Tuzaki na ba vie na biso bazaki ba colonel. Facha il est là comme si bon ba général. Ce sont des kadogo. Bon, na bi cha bino ba. Major général ya ba. Ba ina ça. Pasteur, ngana ba ki pasteur. Mon cousin biso général Christian Chiwewe. Ba ina ça. C'est un kadogo. Fachi beto aujourd'hui l'a valorisé. Ba nani. Quel honneur que j'ai. A valorisé Pena Batou, Yamobut. Il y a 007, James Bond. Tende na biso de Dal Salam Salaki Toko. Nana Bakulu de Bele Bazawana. Nga Pena Bale ke Bele na Bakuluto. Oui, Balala, te sa konte ba ma pinga la biso. Oui, nga Balala. Ou baso bunda na este. Bakuluto na nga inzelaka onga na salaka. Ambo, ba ou bunde. Lilo na lilaka air nyos na senga na fachi. Tika golela. Ça salaire à y a un député ou un ministre à $1,000 bon on ne sait que n'est pas pas soda bon on est déjà bien la paix vient dans Claude Malouma ou autant ça la livre vient dans Claude Malouma bah il va vous saler le coup ouais n'a pas une pièce beauté soda moi salaire on a besoin d'écrivain écrivain tout ça là bas coulou tout bas au bunda ça n'a pas une besoin d'écrivain n'a pas homme d'affaires bah investir n'a pas quoi n'a pas du billet bah n'a pas front n'a pas du billet bah ça on a balayé la gâté. Bah, faut pas là. Mboka. Eh, ça ni. Vous comprenez? Non, vous comprenez? Comment ça va venir dans la wana? Comment ça va? Comment ça va tout? Papa, ça va cadeau public empoisonné. Sokosi. Comment ça déjà? Moucha. Ngomba. Yanini. Major Lima. Gapé la pied mbote. La pied mbote. Toujours au service de la nation. La pied bango mbote. Kabandi. Sakula na bia. Usakune na bika. Mubika mika. Nana ba vinga ndumuna na awa. Na ebi. Parce que tant on a commencé ba menace de mort. Na poto awa. Mamundela salaki déjà plainte nae. Nani wana? Mamundela sali plainte. Ba libosona mona tant ba salaka plainte. Ba komaka. Plainte X, soki plainte contre X. Ok. On est ouais bilan wow. Na poto, d'accord. Donc, ça veut dire que ici c'est un pays de droit. Problème est là. Hein? On lobby, on lobby, on soukiwana. On sera lobby na ouya. Bakali, balobi, tu qui te répondre. Monsieur, tu as pas le droit de réponse. Si si. Pas de problème. Gala linga wo. Yo kofi ko akize batute. C'est comme si on a un monopole ya kizeri. Problème est là. Te yaka. Gala linga wo. Azate na mukilio. Ngapena d'accord na yaka. Si tu veux accuser, on va t'accuser. Wana na raison. Gisèle Tati a lobai na ngamote ba vie na jiklo. Ah Gisèle Tati na mobadi na epi na ngote. Kombandate neki linga ba bana yo yana na. Et un vrai conseil hein. Live ba live mais live na ba ngomba zo ke na ngaka mandia engra traître. Te ba ok na ngo bien gel la popola qui yo bien. Vous savez qu'est-ce qui veut dire traître? Ngako na okipe wana tena okipe jela lubaki opoli sa pantalon. Pesi ba kondinyo so ya kisasa mbote na bosa ni na honorable. Ngana kopona ona opia mbote. Na mbipena este izala ki tombe. Honorable trésor motiki ozo la ksa force ona muna apave na ngana. Ngava na pia mbote fona pona bango na iba wale sala bia. Nani? Yango na utu muna ngopa honorable trésor motiki na muni pena Hein? Este muzima balikuwa na simama. Magiswa simama. Na furaha. Na furaha. Honorable trésor Mutiki. Chika baje. Usisavu batoto este. Ubaseku batoto este. Batoto este. Batoto este. Mungu atulinde. Mungu atutire mopilipili. Akisanti sana juu ya kakangu. Akisanti sana kwa juu ya kakangu robo. Président honorable, que Dieu te bénisse abondamment. Sanagana noa estete boy. Et ça n'a plaisir Natali et Kamituga, Namoni Kamituga. Asalini. Namoni Kamituga.
namoni baruma kwa mupika mwana namoni ba wali kali ai omone liba wapi omone liba ngo wapi mimi napenda sana batoto wa este batoto wa goma mimi nampenda sana batoto ya este kidoti batoto wa kigali batoto ya balyangoma huyu ni Donc la bosanité na kisasa wana kulutu na nga Tchiritis Tchiritis Sekedi. Bon zoka tango ba tis nene. Grâce na ye na Tchiritis Sekedi bazali. Na sidiki jabate. Na peche mbote. Nga na zala kangrate. Bon nga na zengra. Nga na zore zeze wa mbote na ngayi. Ya ba mbote na ngayi moko. Batuli nyan batuli bombo. Tuli bombo. Tuli bombo nani ya sana anini. La grande femme puissante du Mali. Ok, la pied mbote. Qui soutient la vision du chef de l'État. Yanani. Fatih Béton. Bye bye. Ok, Fatih Béton, la pied mbote. Nani je. Roche Roy. Roche Roy, nani. Bajou. Bajou, Bajou, nani. Sur les traits de ADS. Asala Anini. Soutenez toujours le chef de l'État. Merci. Et soutenez aussi la Jaflo. Asala Wapi. Ancien Congolais. Soutenez le Congo. Tala Yorobo. Daropia Bazoutou mbote. Terre, Fona Yé Barido, Moro Moro. Bravo, félicitations, un congolais. Copier, bravo, bipé, sénateur. Eh, félicitations, Naï. Nanani. Ah, ouais, on a pensé à la pire félicitations. N'a pas un livre, tiens, pour un écrivain. N'a pas besoin d'écrivain. Au moins de tout ça, boyé. Eh. Ata numéro 1, n'a numéro à souk à l'échec. Eh. Le loso qui présente Fatia Lobby, je vais recevoir des artistes. Ok. Pour Kamwa Pena, Oebi. Kalandenge izalaka oyibi ngana mona mukulu bayamba nani kubanda na vera biso kofiti na bebe chanda oyibaka parais omoni ndele sina rambo bolingo na boyokani oyo Fatih Béton enango d'accord na nyonso na kata société na ba etni ozomona pena ki muluba na musoeli bo travail place moko omona pena ki mukongo na mungala bo travail place moko d'accord ça veut dire que on est des congolais bo te bidia banane Aimons-nous les uns les autres. Mais ton lingani problème est tout est vanité. De vanité. Merci, Yorobo. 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 Ilunga ya nzambi bakulila, merci beaucoup. Yepe na pie mbote. Biketi mboba, ibiket kongole na kati ya Lyon mbote bele. Et biket kongole izali Jérôme, na Suisse. Pizda Fortel Pedro mbote bele na kati ya Lyon. Nalobia, Prince Bakali. Prince Bakali, Prince Bakali. Prince Bakali, Prince Bakali. Ouais. Oyebi, boss 12-12. Boss 12-12, nani wana? Te, roi 12-12 te. Boss 12-12. Nani wana? Oyebi, Tojo oyebe siko, loba nani? Kupuna ye, Dudu Kinkela. Asala anini. Dudu Kinkela. Boss, ikanga bien. Utango bandolia. Yeah. O kubenga nongate. Kanga bien koma. Ngata na liaga na benga. Opete? Boss 12-12. Chinois noir. Dudu Kinkela. Boss 12-12. Chinois noir. Dudu Kinkela. Ouais. Asa très fort. Très, très, très mal. Asala anini, okay. Asala anani. Et puis, kumba suka na pesio. Nani. Kumbo na ye. Opérateur minier, ya koko mouya. Ya koko mouya. Opérateur minier, oui. Opérateur minier, ya koko mouya. Asa opérateur minier. Opérateur minier, ça veut dire. Ok. Yes, ça veut dire quoi? Travail dans les minerais. D'accord. Ya koko mouya, koma kapembeni. De koma. Gala boyoka. Okokosan sa. Et kangami na mutunga na yarobo. Merci, ya rabosa. Non, non. Bonsoir, on a nga blague ite. Nana, on a nga blague. Merci beaucoup, Yorobosa, le père de la nation. Merci d'avoir tout votre live. Il y a plus de 40 000 et quelques personnes. Pour qui est-ce pour qui va la live à l'élo. Plus de 176 000 cas. Et puis, il y a live visible. Il y a 2 000, il y a 1100. Merci beaucoup. Allez, boutique à la bière. On se retrouve au prochain numéro avec la prochaine épisode. Manganga. Virginie Streaming. Tchou, tcha, tcha, tcha. Bonjour fidèles internautes de www.elengakumba.tv.
Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, ya Elengi, ya Komba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, Congolaise TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de chaque topo. Il y a un peu de temps qui a été fait pour les boss, il y a un peu de temps. Donc, on va faire ça pour les ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.